Bachel. T'es bisangai. Non, ok, non, ok. Non, bon lobby. Na boy. Combien raté? On peut kanda. Et combien raté? Silika non. Tu prends un bon de l'eau. Silika. Non, ok. Na longa kona lando te. Eh, kona tika na no beto aussi. Keba. Na beto. Na beto mo pas tu. Tembesili chaîne moko kaka ekali masolo ya ba théâtre banzonzing na YouTube. Edo Kaungu TV. Moko de frère. Partout panza sango pe kotikala simateo. Yebela vision, s'abonner na chaîne yelengi na YouTube. Edo Kaungu TV, oyo suka yelengi emami. Sans concurrent, akanga masolo ya ba théâtre ya nzonzing. Elengi ya YouTube, Edo Kaungu télévision. Osa déjà ya kosepela, osalishwa malamu, panza sango kobanga teo. Mobimba bayeba numéro 1 à ba théâtre ya banzonzi. Edo Kaungu le grand et le meilleur producteur. Eza pas cité Beta Kaka Edo Kaungu TV na YouTube. Vous coupez ça ma raison. Partout. Captain. Voilà. On a dit que tu les balam. Ah, bon. Biso awa na mboka. Zango mesani to mesana. Na kokita zamba pona longola. Na pindo na moi songo. Nazo songo ndambu. Tumba, bongo tolia songo kasi oyo na masase babengaka manioko oyo utaka na pondu wana songo na pindo na songo naluka mwa konto oyo babengi taba ya zamba tolamba ngo tokolela po Batoli mingi ngai vraiment tina se retrouver dans Zamba boye Zamba lingi ngai donc Nzambe azana ba façon ebele ayeba kobikisa bato otala taille na yo na ndeko na nga kela na mondre yo ndo bongwani kela na so vérité na mona taille na yo na ya kela ndeko na nga bokokana ndeko nanga bokokana na amuna chikondre yonde obongwa ni kela na Zamba azabe machama lokola ngata bokokana na miso bokokana batai na bino Nzambe asala bato lolenge bele bato bazali mibale sikoyo to bandaki oluka moyen to luka tira ya kobimela Kinshasa Nzambe vraiment alingi biso makasi ndeko nanga kela na minute onde tokima mutu na mutu ake na nzela na ye nga pe na ke na nzela na nga donc nazwi mwa temps ya kosala na Zamba na ayeba so nzela kobimela te donc ndeka nalobaki Nzambe atikaka bana na ye te atindi na nzela na ye atindeli ngai yo obimisi nga ntina kati na oyo esika nasali mikolo ebele na Zamba ndeko na nga kela na ayeba position na ye te soki baboma ye te soki aza na bomoi na oyeba te solo na yo epesi na mpasi na motema komona bandeko mibale bandimi baluka to bosala bakasi na bino bokoma na mboka ya Masasa kasi osili kopanzana na kati ya Zamba epi oyebi esika moninga na yo aete so ya kotala nzela nini nde tokima mutu na mutu akili nzela na ye Patrice Nzambe akosunga yo Nzambe akozala na ye
Ti pa yebi position na ngai te. La biloko nyonso tozala nango tobwaka. Tobwaka po nakimaka mbala. Siko nzela mpe nazokende na yebi susu te omoni na milalisaka na zamba wana. Ndenge koyaki kozwa ngai. Esalinga bien. So yo ozalaka na mwasi te awa. Ngai nazala mwasi te. Bana na botama na yebi kuti ndenge mwasi azalaka te. Ya umoni na bunda kaka na kati ya nzamba awa. Isipi nakanga nyama nakanga koto na ina tuma na lia na la pongi esina beboko. Ngamba sina vina ngana yebi ndenge za kwasi. Yo yebi mwasi. Yo yebi mwasi. Nazaka na mwasi. Ko eza village. O tona village séminaire. Moto moko akeyaka so pusa ndi boso kuna. Eza carrière. Mokonzi nango babengaki AFM. AFM Nico Akatio. AFM Nico Akatio. Yene mokolo village oyo séminaire. Soko na kepa AFM Nico Akatio. Na ko memoye pana. Na ko memoye pana yi. Akolukelo ekuke moko pana bien. Séminaire tuza na kati ya mboka ya Baye. Baye province ya Bazueli. Voilà, pene na Baye séminaire pene na Kanana. Voilà. Sikolo bako kubinga tena mboka mobimba. Ngai ko nanga kela ko monana. Ngai na kusunga yo. Toko kanga Baike mboka. Toko sala oyo babengaka ekodika. Toko zwa ekodika mutazo belela na mibetali mibeko ya mboka. Toko bela oyo etali sikoyo po ya koluka ndeko na yo kela oyo bungi na kati ya nzamba forêt kwa. Ngai nazo sala fo wana Osukole longi? Non, sukole. Osukula. Sukole kita sunga mai. Na ngene botika yo simba katino wana. Awa, totama wana nzete. Okoki kokutana na nguma na nzela to eloka pa omamoli ya kufi. Bon pas oui. Nazalaka pe creuser. Creuser. Ezani. Tumbola pe or. Oh. Ah, oreza. Ezali. Osomona mabelete? Simba. Awa mbibi bazalaka na bango te ya. Ala ko kutika boye solo. Ni bazati. Kila na iso éviter na kombwana. Tuza na Kinshasa, tuza na mboka te. Na ibenga na kombwa Hiro. H-I-R-O. Hiro. Hiro. Na yebi que c'est difficile mais avec les temps mais ça non. Na mboka kuna bandaka bien kitoko étage. Pomo pwana yoko pona na yoko fana kana ndoko ezelo bandaka basoso bo. Na yebi le pourquoi na bimi na kin na préféré na vana na ndako moni. Nazala ba projet na yebi objectif na ngana yo elo na yo kusala na kin. Oyo ngana osenga yo. Olewazo no flat. Oh mon dieu. Yo kanga na olba na o ngana osenga yo. Na kokai jamais ko accepter ko mona yo na Kinshasa o souffrir tandis que ngana zana. Yango moninga na misho bato wana ba yebi teke naza prince. Yango mona misho ba fi wana na niyaki ki naza prince te baza ba bayres nanga. J'espère au mona ba banda so bimi. Banani? Ba bayres nanga. Ba kolondako. Baza ba kolondako na futa. Ba bayere. Bayres. Bayres. Bayere ya mobali, bayres ya mwasi. Sikoyo na zuyo poza ndeko nanga otimboka monanga. Na otiko te na kino souffrir na mona ke bisango la na mituka et ça venga pasi. Yango mo l'autre fois na sala ki samba parce que Kinshasa mobimba ba yebite ke ngana za prince. Et loko yo osala o vendre sa monono kimia. O kanya o tirette. Koloba na mutu te ke ngana za prince. Sala samba to vendre ngana na ndako. Jusqu'à ce que ngana koksa
ambition et puis objectif on a il Kinshasa ngana ozonga si s'agit na tiko na ndako na foot le mbongo ata une année na tiko na argent de poche aussi devrait attaquer mon bal na tiki là merci mais on ngana osenga yo kela kanga vraiment monoko bato ba comprendre te que na za prince otiki mboka ndeni mboka na tika mo bien malgré kaka ndimbinzo ezobima lisusu te na banyama bakufa te yango namona kapita wana aza na songa mboka abanda kobielela. Ok, pas de problème. Ah, déjà venu Kinshasa ozama mobali oluka vile kwa mwa mobali oetika na mboka bosana sala siko vina oya sika na kati ya kini toyoka niti na bindo matoi pona likamuni naloba ke yo za presite. Ok, na za mukonje wana yo mtu yibi ngombo na mutema na weza la secret ya ngana yo ata bato libanda o alpango na beta ni solote. Voilà, kubetela mutu te eza la sireur ba collègue na ba sireur botsala na bango koyebisa bango te et puis à partir lelo o banusa so ki sera jeté na olukilo fond sala makambo susu maintenant na posa kaka obomba secret tout ça ngana et puis excuse-moi pour l'autre fonding on a nia que puis ndi na traiter ki yo j'avais pas le choix vu que yo yebagité que ngana na za point ça raté ya mo fallait na traiter au Gabon. C'est bon? Il faut mettre parce que maintenant on ça on a qui j'espère que mon petit que l'on bon on était sur les na mali tes téléphone non le téléphone comme ça on a des bandes na binga ka on a ba position sur la faut la prudent aux à Kinshasa aux ambokate Kinshasa est tellement glissant sous la prudente aussi le mukubambani. C'est bon? Merci Yaro. Hiro. Te hiro binganga. Mine ndeza milai. Ha? Mine ndeza milai na kobenga comme bien te. Ya hiro. Kila nazo londa ku place msuzu bana limo kwa. Siko, vraiment compliqué na vie pas. C'est tellement simple na vie hiro. OK. Ya hiro. Na tu lombo on était sur les malheurs anga lamba te. Au restaurant. Oui, mais qui déjà au mérite. Tu vas battre la chambre que Maléo. Ouais, Maléo. Tu peux l'embon. Comme ça. Voilà. Merci. Le peine à piment. On l'avait péqué notre tel souci. Nous sommes les soucis restés. C'est vrai, je peux essayer. Non, nous font ça. Merci, Hiro. Hiro. Avoir ensemble, tu sais, non? Tout ça là, c'est le prince. Il sait pas. Il n'est rien. Peut-être lui il croit que parce que son père est roi. Et après? Ah, je m'en fous. Votre royaume. Moi d'abord là, je suis d'abord française. Je mets documents. Gab n'a rien à passer ma document. Lui là en Europe on lui connaît. Bah bien moi les Français, l'ambassade de la France, bah tout le monde que je suis française. Tu connais? Mon ami, la fille du roi belge. Mon ami. Aïbinga. Je n'avais pas voulu que... Attends, ça veut dire un homme, on doit goûter un homme. Je t'avais prévenu. Prévenu par rapport à Je t'avais prévenu, j'étais bien... ne veux pas faire. C'est pas normal. C'est pas normal. C'est un impuissant quoi. Moi, je t'avais pas dit que non, Azap a fumé quoi, ou tu vas et puis à Kabouane. Au moins, on va divorcer ces autres salamaka. Il faut qu'il tous les deux côtés pour savoir la vraie cause. Pourquoi il y a une fille il m'écrit dessus. Même ma mère ne m'écrit jamais dessus. Même ma mère, même des policiers français ne m'écrit pas dessus. Tu sais, les sexes... Même les avocats français ne m'écrivent pas dessus. Écoute d'abord. Parce qu'il est qui? Écoute, les sexes, c'est très important dans le mariage. Même dans le couple, il y a couple dans le
Peut-être après la fille on est si bête parce que le gars il est incapable de satisfaire sa copine. Il y a encore au quoi qui n'a pas charmé je t'avais prévenu. Je t'avais bien dit. Il n'était pas de mes goûts, forcément que j'aime des hommes géants. Mais il tu peux répéter, il n'était pas quoi? Tu étais au quoi qui déjà? Tu étais déjà tombé sous son charme. Tu sais, j'avais juste besoin de les goûter. Comme d'habitude, tu connais, quand j'ai un homme, je dois les goûter. Maman. C'est ça que je voulais faire de lui, mais arrêtez, hein. Kolukaba échappatoire. Arrêtez, bon. Kolukaba échappatoire. Je rentre demain. Quand tu nous regardais aux hôtels, quoi? Tu restes ou pas? On part ensemble, je vais rester pour faire quoi ici? Non, j'ai une décision au Kende. Sinon, il m'a déçu, hein. Ça c'est maman. Même si maman cause commissionnaire à moi à noter. Fait que tika yemoko alinganga. Yemoko kutananga linganga maman et tu vois et attends, maman. OK, à mon an sous le lot, je vais faire 4 ans après je vais revenir. Elle s'est déjà habituée, tu le sais, non? OK. OK, d'accord, bah 7 ans. Quand il y a 4 ans au Salem tout passe. Écoute, tournons à autre chose et puis les princes là ne lui calculent même pas. Il est rien. On parle plus de lui là. On va descendre par Kinshasa, je vais voir l'enfant du ministre là, il m'a fait inviter hier. Mais tu dois attendre, moi aussi je dois réserver. Tu me suis. Pas encore fait ça? Tu me suis alors? Non, on part ensemble. Il faut n'écouter un aïe. On part ensemble, on n'a pas été au commis, je ne peux pas. J'ai besoin d'avoir ça dégâté. besoin de balle. On va partir ensemble. J'ai écrit, hein, il m'a dit. Tu pars pas sans moi. Tu vas délirer là-bas à un niveau. Et ça bien été, donc on doit partir ensemble. Je dois me détendre avant la Kende. Je dois rester avec lui-même 2 jours, 3 jours. Azar camarade, moi bien l'accès. Basokolo la nini. Là, il faut demander à maman. Basokolo la nini. Tu sais, Azar camarade, moi bien. Et on s'en bien. Là, je ne suis pas comme toi. Et là, tu veux dire quoi? Je veux dire que je ne suis pas maman comme toi. Maman, toi, le sexe te surpasse. Donc, attends, quand tu d'abord, tu dois seulement avoir un homme à tes côtés. Mais attends, sans Koutanina Mobile, il faut faire quoi de lui? Il faut faire quoi de lui? Parce que si on a le bim, nous deux, on n'est pas pareil. Et toi, tu fais quoi? Et toi, tu es vierge? C'est qui? On parle pas de ma vierge. Yoko to banong avanga. N'importe yum to l'accent. Tout ok bien. On t'a porté malheur à Vinanga. Yo kenda enchaînant tout l'accent. Elle est comme ça non. Attends bien. La sac photo na yo. Je veux pas. Je vais rentrer, j'ai d'autres projets à faire là-bas. Et tu laisses ça comme ça? Pas. On va partir ensemble. Tu vas pas faire 2 jours à Kinshasa. On arrive là-bas. Tu vois la personne que tu avais déjà fixée. Non, quand tu es bon moteur. Arrête. Arrête? Ah oui, arrête. Et tu sais, le devise. Hein. Quand on donne, tu donnes. Tu te vends maintenant. Tu donnes, on donne. On donne, on donne. Moi, je ne le savais pas. Tu te vends maintenant. Vendre, c'est quoi? Toi, tu veux m'apprendre. J'ai demandé si quoi tu te vends. Quoi faire de ma vie? Quoi faire de mon corps? Au coup, maman, à coca qu'on maîtrisait. Toi, tu veux le faire? Et ça là, c'est pourquoi? Tu te vends déjà à combien? Comme ça, en sombre. Non, non. Ah, je confirme tout ça, on va les y bien. Voilà. On sait qui est. Oh, mais il était, hein? Oui, ça me manquait comme dans la lomba. Oh oui, c'est pour ça que je vois ton ami là, vous êtes lesbienne. Tu m'as déjà dit qu'on parle. Mais tu as fini qui est bébé? Donc, on va lesbienne. La CPLANET, c'est normal. Mais qui l'a écouté à la tête? À tout écouter là, je lui passe comme si je rien vu devant moi. Tu as toujours fait un encore au tien, à pointe. Fallait que toi tu étais cool avec lui. Tu devrais être cool avec lui, mais peut-être bon. Pourquoi? C'est pas tenir bon à Kende. Te satisfaire. Naïla tata bambalo banga kona. Ma bana. La presse, ma bana. Batel mobali biga impuissant. Batel mobali biga. Il n'est pas impuissant. Il n'est pas puissant. Il se protège pour sa future femme. Ah, Katouka kuna chaste. Arrête ça. Ah, chaste à bongo. Ouais. On sort aujourd'hui là, il faut tout bima, nous avons besoin de bina. J'ai besoin de Namila. Mais le langue et après au final tu vas chercher un homme. Bien sûr. C'est pas que ce que je cherche, ce sont les hommes qui viennent vers moi. Quand j'ai dansé. Ah, on s'est connus en fait de me dire une bêtise là, je connais.
Quand je danse, les hommes sont excités. Avance! Fille à soif. Pas chez moi. Pas chez moi. On doit aller danser, s'il te plaît. Tu sais, je veux que Prince a voyagé. Ok, là, wapi. Eh, mon Jim. Ça va me bon maman. Non, mon gosse, c'est mal. L'autre, il a mon Prince. Ça l'a ok. Nde bo mona nga boye depuis na okaki sanga na voyage na kokolia te. Bali pe na ndo tela mutema. Boka moni. Bobo ebite kazaki mobali na. Mobali na yo. Likanisi yanga. Mobali na voyage yo komoka mutema pasi. Mobali na ona ndini abando linganga. Botika makambo wana. Na bino bale prince ngaki nani. Pozo bekezo ka mutema pasi. Muto okoyoka mutema pasi na mincho. Eza welu. Po prince ngaki nde. Tellement moi ça n'a pas sa zoyoka. Jour à libala nae, prince boy kobima. Mon bal on peut bonga zata mona ki na mboka, prince a voyager les sous. Est-ce que des sentiments à la moi sa prince? Moi sa prince, moi na moko ya muto mbongo muto lokumu. Il y a des sentiments na. Jour na bete bino ndoto ezaki ya solo na lala boy pena na lote pena ngana e pena na mbe. Kaka. Au dépassé. Dépassé la casse. Mais puis qu'il faut voyager. Le quoi linganga mingi ozonga. Boza kindo mi bali. Boluka ba église bo ke basa no délivrance. Boko ta mi bali na bino ba mboka te. Bo ke basa ni boluka ba mi bali. Ki toujours ali bala. Bo tika pardon. Toujours ali bala ngana prince. Tika makuna bala ngana. Bala. Yo kasi ba prince akozwa hivi. Akozwa pe na chona ndako yo. To kita pe to mata. To beba na pona prince. To beba na pona ye. Akolinga yo. Nzamba lola. Akolinga yo. Alumbela asa mukitola ba oyo. Contre le succès dans la guerre. Non, Alex, c'est bino. Posez là. Oui. Allô, oui. Papa Edo. Papa Edo Kaou. Kala makasi papa kala penza. Papa. Kala na perdu des téléphones. Ya on a joué numéro no pas Nico Chege. Alobi les grands caméramens. On saka misala nenyoso. Papa nengana tuna kaka papa nani Alvaro Mwanza. Le prince de la paix. Mutazo tuna ende na Luanda. Docteur Marcelo Sadi, balobi docteur wakangi Luanda mobima, oh maladie nini, oh ni. Donc à traiter nyonso. Oh donc. Oui. T'es pas un numéro na ebe ke nozongo pa ya papa, nozongo pa na yo papa Edo. OK. T'es Azali, li pas ça? Nzuzi, Azali. OK. Nzuzi. Allô papa na bengezera muke. Nzuzi. Yaka mbang. OK papa c'est bon nga ozela o karato bengazi. Nino? Papa Edo. Papa Edo. Papa Edo kaung. Boni papa. Ante na bona nga papa na bon. Nani Alain Django, le roi de Chicago. Non, azobenga ngai te papa. Nebiti na sali nini abona liambongo na ye. Papa Edo loba nono ko papa na ngai ya. Le yo yo loba na nga ka bongo. Nga na za njuzi moya pamba te. Na ofino kingo siko zali. Papa Edo nongwa kuna. Na sepeli papa. Non, numéro na nga ka yango wana. On perdait numéro dans un dernier, c'est plus 243. Soit plus 243. 89, 98, 95, 542. Kasozana ngobo sikozo tunisanga bonyo. Benga nga ti papa Edo na ngai. Nga mwana yo papa. Biso dans Afrique a to souffrir. Ceux qui ont à moi 50 €, au bois qui li mwana yo ça nga bien papa na ngai. Na place ko senga ka nde mabe. Yo bi ko senga oh papa na ngai.
locataire azaka porte moko to ana 3 portes te 4 portes te papa kanisera biso bino boza na poto bokanisa biso te bike na poto vie ya pasi mais bokanisa biso papa na mama baza te bakufa yoka dore ndenge obwaka papa edo biso papa na mama bakufa oyebi batika biso maboko na bino eza nango te tozaka lelo mosusu tosalaka toliaka te donc toliaka na porte moko pasi ekoka kutu te papa de c'est bon c'est bon papa bon nabenga lisopoto sola makambo ya papa Alvaro c'est bon nabenga sola nana toto papa edo nono obiki makambo mono oitina moye elekeli ngai adomine nanu ngai après esprit ezongi ngai ko nabi oyo pena yo yuza boy mamututi obi na okomprendre te odomine ngai obiki na monye epeko makanti ozonga ngabi ondeka iroti ozaka ye moko te yo osanina po bangaki oya poema motu te nini natuni yo ozaka mibale na nani yo ozaka nana iro avanda ye mo na kati ya ndako oyo yo sikoyo bakende azaka yana iro azaka ye moko te azaka na nani omoni iro lipwana bien tala nduzi boye toyokana te tokoyokana te toloba na iro avanda ye moko soki akozala na mwasi ayaka visite akei nokolala tobongisaka mokolo apesa mbokoyesi ye toyebi ke aza mwana mobali oyo alokotaki na nzela azali na problème motu po amemi na teleme ezali bongo so ndenge aye kolala na lupango na biso yo toyokana te so bongo iro abima kende so bandi kokotisa te soki bandi kokotisa bato boye sa asinele biso bakolo lupango tokoyokana te mataka boye te yo motoki po to motu esana bien te iro kotina bato bato mapomba bwepwani écoute-moi yoka munu yo ndenge eza boyokobwakisa leki nao aleki te doa mapasa ngani na bimei liboso après 1 heure du temps yalinga compliqué maman alaye kobotama après 1 heure du temps me mokolo moko bosali loko bashinoko kokokana ata mapasa liboma tika bato explique ngolo bato soko obima okende mutu aliboso botama na libumu pona classe bino bien omoni biso tobotama 3 ya liboso vie na biso biden bibwana abala mwasi na ye Liliane Mulongo aza na Angleterre na nsima na ye oro comprendre na kokobenga ngo te po mine letuni yo mto botena ndeko no ngane mutu na landa ye bon kolanda ngo pe kesedi yo mulai munene yo mukuse bakasi bo yo kana yo kombo na onani nga kela yanga ni kela yo za poema mutu te yo black is beautiful aza poema mutu na comprendre msusu na hôpital basengaki ye alala na aéroport na examen yo za na problème mutu keba za na limite moi quand ngobimi ofandi awa keba suka kaka obe awa kandi to ba suka ko be na tatami a ko kende kuna te so ngo kende na toilette faut senga biso faut que ko sala ba tuna zoba non na respecter iro parce que a garçon doux iro kokosa te ye pe ko yoka ye aza pa moto iro ba kobota na famille mokuse boite yo zandengeni te yo tala ngana sebo yo obote yo tala ngai boy ngana otalo boy ngana to ande mo to tala na près ko saka na te so bena comme na âge na yo to bon yo na minute yo za âge ni wana âge ni wali peka wa âge ni tala akati si oza âge ni to ko takana kati awa poye ba âge na poye ba kepenga na problème moto ah bon azo raisonner moi bien c'est ba qui s'amélé ah bon Olié vous avez na yana bino liboso penda asa na Angleterre bideni atinda kapembo bideni bi mwana bo iro ese sote kaza yana poto ndi iro no bon on a oye bisabino et puis yama comme famille faut lo bali boye ba âge nanga ata bomoni nga mokuse boye so toke kuna tokokana kaka to même taille ah bon mwana ana maladie te bozo benge mwana mutalo biso ka keno kuna bokokana taille na âge azoyeba makambo ayi makambo ya bien boye za normal yo boye tokoyokana te yo tokoyokana te ana poema mutu mutu asuke za yo abaksa mutu musute
Bon, non, il faut me le bureau aussi. Moi, je suis 100 $, ils ont bon. Mais fait ça 2 jours. 2 jours, Annie. Chérie. Ah non, non, non. Tu sais, ma camboine, tu sais, quand on m'a ramené, yo, si rien n'est tout fait, na barre tout mais. Au bien, Annie. Que ah là na yebi ceux qui chéri na pour ça 100 $, ceux qui ou mais libre na bobi na problème te na on paye surtout 600. So mbongo o eza na kati ya pour te faire na yo ana eza na. Maman, au 100 $, na ko paye ça yo. De Rosie, chérie, mon amour. Pour 100 $, tu discuter. 100 $, dans un bon, mais on peut dans 2 jours. Bon. Na 2 jours yo pesa ngai 100 $, nga souk na ngai vanda saleté. Le déjà jour. Ah, tika ngai nani, tika pardon. Nga na mwasi na senga ko mingi te. Banda yo yebaka ke tozora na porte wana tozora 100 $, ngande on a to kabla serra. Mutema na ebeba. On a 100 $ ndako bafutaki zo ngo tshona ngalo bina tonto lokasi. O mta buzoba o li pasa na ngai azali timba azala posa ba besoin mona timba nga za koba. Yebasa na ba besoin. Hein? Ate, toi c'est trop. Mais laisse-moi ma sara. Yo on sera moi ça nani. Moi ça bar. Yo mané longue zare moi ça moi c'est après aliment, il y a bras Congo brasserie. Oh Bonico. Bonico nous soirana. Dépasse ça et go 100 $. Dépasse oni, dépasse ni. Combien you combien de bouteilles? Si c'est 4 bouteilles pamba na, au lieu de ba brochette ya mipandi. Na kwanga 1000 francs. Yo na tote. Na toloni. Na toloni. Mipandi za 1000 francs, 1000 francs combien bando sombelinga. Dépasse 5000 na rolia na ngai. Ah tika ngai. Ya mbongo. Nga moi ça pamba mate. Non c'est peso makamunyo so. Famille na yo. Je na équipe na famille na ka senga tonga na zwa kama na kabili maman na somele pièce. Salon. Mukone soit beke mukole le 1er août. Na kene limite ya tata na maman non na bongse banga ta Pierre tomba la pambo de salon. Limite côté lui wapi? Côté lui wapi? Meli na royo kate. Pierre mbongo sikoyo. Oh. Basi yo ba mériter mobala tiki ba na jiba kabe ba 1000 $, 500 $. Ba basi te ngai 100 $ a pamba na 2 jours na ndeni non. O Pierre siko na monyo na mbongo. Yo kat na ndo kenge la portefeuille na hote. Porte-monnaie no katina ndo kenge la rote. Yo longo no nzubonga na yebi. Na nzuza papa mbate Mama, na ba no tembele. 100 $ lobida simple. Oh, non na la talenté. Non na la la masikate, na ta rabla ma kala. Oza chelte wa mwasi nanga. Peki chel nde tusali comme na pesi mbongo. Wa chelte wa mwasi. Yo moko. Yeba ke lobi na pesa yo 100 $, 1.3. Comprendre sous de. Et copier et souté. Tika ngai. Tika na sa chemin na ngai. Sia. Oyo ko problème sous. Na bino ko benga ngai te tridon, bosa na ngai. Bonico, yo za na mbongo wana. So mbongo wana fa na porte-monnaie, so porte-monnaie na ezo lukani. OK, on se batiel. Te bisa ngai. OK. Na ke na ote sa. Na mbongo lobi. Na boy. Kopia ngate. Ngope kanda. E kopia ngate. Na silika. Silika na. Pona bondelo. Silika. Na OK te. Na longa pona lando te. Pona tika na. No beto ozi. Teba. Na beto. Na beto mo mpa ti. Wana. Na bisio. Wana. Oh, grand frère na quartier. Ah. Yo, Tridon. On va ça nga buzo ba quartier. On va pas sika ba lubu. On a pas ça ba botanga. Papa ko longwa te. Yaka. E ka ba lingi za boy. Dala. Soko simbinga na boy yo. Partout va y dire moi. On va lui montrer yo, continue. Dala yo. OK. Isolinga. Isolinga. Isolinga ko tala. Qui me dit Panzo face na faux jeune. Allô? Papa Anissé Ndombasi. Papa Banebele. Boni sangwa champagne bienga. Aïe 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 aïe. La famille est tellement sacrée. Non, tout doucement par la grâce de Dieu, papa. Il me te voit qui s'en a dit. Non,
naza na village te naza na kine naya kosala mwa bafaire mo vite fait et après so nasisi na ozonga bawa naza na kine naza vraiment naza nano champagne bien ngaki takine voilà ça tombe bien tindaka bilo wango nyonso pa na ye comme ça ngana oyeba ndenge na osala na kine et puis na ozonga nango kuna na village. D'accord. Papa Nissé. Ok, merci beaucoup papa, merci. Voilà, il y a une responsabilité dans la donc là, la bilan m'a bouillé dans la Anissé Ndombasi. Merci beaucoup, à tout à l'heure, merci. J'espère que vous avez eu mon coup. Vous avez un moment. Ils ont un dérangement, mais ils ont qu'à moi. Quand ils ont la casse, moi, je suis moi, je Gumba Bilamba, pour repasser. Moi, je suis là. Inch'Allah, ils attendent pour quand ils ont comme d'habitude. Ah bon? Inch'Allah, ils attendent. Et bon, de voir les appels, ça Pardon? Attendez, Moussa, celui qui fait ça. Moussa, on a salon de coiffure. Non, tu vois, mon deuxième logo de la sacrée, Simba, comme ma femme. Mais ça, angle, Simba, on pose un problème. On a fait une relation amoureuse, tu vois, ça passe. Mais juste boy, oui, bon, je m'en aussi, mais on va bouger quand même, tu vois. Ça, ça vient. Mais la veine a besoin de peut-être sur un peu ce qui est empêché ou pas. Non, pour ce là, il y a pas de question, mais sur le mot là, tu l'as mal pour ça va bien parce que vous avez un français pour la moitié, c'est pas pour lui, et puis pour la âge now. Ah, bon. Est-ce que peut-être sur la monde que c'est la carte, un peu comme ça, parce que quand on va visiter, moi, pour ça. On est là, on a demandé à chaleur dans mon monde. Et on a sélectionné du balade. Donc, quand on a pris ça pour résoudre. Nous avons quand même ventilateur. Moi, pour l'oeil, ça non plus. Non, ils en ont pour ça vraiment ventilateur. La ligne m'a pété. Ah bon? Vous avez dureté. Non. Vous avez dureté. Non, ça dire pourquoi. Non, répondre normal, non, ça dire pourquoi. On a dit, on a fait ça, on a vendu du balade. Donc, quand on a fait ce courant. C'est pour comprendre l'autre. Tu vas comprendre, on va comprendre. On a besoin de ça. Donc, moi, relation, moi, il faut ça, on va bien un moment où ça lui fait bien. Au moins, moi, garçon, moi, très sérieux parce que depuis autant dans le monde, attend la fille, moi, et côté bien. Voilà, les arbres, moi, c'est pas le bon amour, Bali. Na juste qu'à comprendre. Papa, vous êtes sérieux donc, qui sérieux na yo et balana na ngona banga yo. J'espère que vous vendez na ton nom mon apporte betite que elle luka timba quand même. Basi msuba banda na bango. Abandi na nga Timba. Ah oui, chérie. Oui. Non, mais pour ce conseil en tant que ton frère, tu as partiellement. Omoni na ba critère à base na lokaka. On le bélo mobile depuis na kota ah non on a moi c'est artiste. Ah oui, voilà parce que nada touche à tout. Nada ba critère on a linga pas moi si on a ba maturité mon linga moi ça va. Ah bon? Si pour derrière na ba titi de même si na bando c'est plan je pense pas qu'il a osé couper na. Non pour 20 ans nous ko le bélo ti tous ala na pango zo même supposant nous na posa mais pour le bazo ka kilo na ba. Je suis pas là, je suis qui na posa na na posa na linga yo na border depuis ata jour na eka ko na ndako na border pour na mobali. Mais so moninga ti lelo na doit courage ya pousser na pembe nous na bano je t'aime.
c'est que nana sentiment noté nana bolingo noté appétit appétit via mon nana olia te siku malé non olia to olia au senti que non elengeza wa parce qu'on olia te nana mo bala bilia te fona luka bele la lia non c'est mi balo na ibi no mais tant que comme ranango okanga mama sky ata mtebe tarapa siko pesa nga raison ti omona ti suka na limité ah bon donc ça doko ça pour ton respect sur le salon bien ti mama polo ti ko sa makambo sa na polo yakate uyo kotinde to binga ya iro tozi yana na lupango nde to komi yana biso po banga te na banga o te mais oza mokolo sa makambo mikolo yaka ti ko sa makambo sa na bima na banga moto wana kati yango zela nga bonjour what's your problem ok yara te solo tima no pardon oui pe avombo epwani est-ce qu'on vanda ipenza kuko umela te no umela ndeni oye ideni te ozana ba idea elio na tunyo na elio na ba qualité na nga pene kozala yo na place yango oboniko fala ko merci kozala pardon s'il vous plaît Hiro na regretter ma casse so poza nous na ba femme de nuit na yo folo bakaka na place o sambu sango ndenge sambu sanga siko na pam na lokelo muta dispo si ah bon a dispo ah total la casse total non écoute dans l'action mais maman le prend chez nous ici c'est moi le prend où yanga dans l'action tant que na lo futa ka lo ena na mona problème dans un alter on monte prochainement pour so na ngala ta bilamba et ça lo bien na kilo pour na âge na n'importe quoi na comprendre ngo pété ya flou ça yele ngate ba fille ne ba koma boye so ba bana na pango baza ba fille na ba fille so ba momi garçon mo ali donc pour na bango ba mi do black garçon na yero luka moi si kasi ba fille va passer bon moi ça mutu oh le ba ba na ba na obeto na ba on ba si on na ba nani na mobali mobali garçon d'accord mais Hiro assez locataire na biso on va dire mami nini locataire na bino locataire na bar bo simbani atelo lokolo locataire na bino to zo le mille na ko senga te papa maïtia lokolo poisson me na bien na mela na ça me intérêt quand tu étais sur la bête lokolo bo to ba makaka ouais boyete vous êtes un grand injusti nanini ba na makayo ofati mbanda kuna avanda bari azambana te azambana te Trudeau nazo nanu incapable papa éviter quelque part na mela masanga yo bibi niloni ngana senga yo iro ndeko na nga ya le pango yo $100 na senga yo opesanga te yo on a $100 on a $100 na senga $100 oyo landanga na quartier longa bomba ngai iko $100 lipasa boye na boye kokangela mobali na ko dendo na kwango liaka tala mobali dendo na kwanga yo iro memanga ba supermarché abemanga ba restaurant qui fait des hamburgers biloko na liate yoka yo chérie olia dendo chérie olia tige ya mipandi aboni ndenge perso boyo kanga te elle passe kolanda ngate vieni mande funai na vieille mobimba abima lelo lupango yo nani omona yo nani kosala boyete pa yo nani na respecte toi pas bino na boyo kokamanga kwa sonzo tebe alonga bino no alonga betanga c'est mi kosama te alonga sa osaka ame yo lipasa na ngai papa yaya kolonga te
ndenge ezalaka awa abetanga banano na ye akobenga yo limbisa sikoyo yokozomata boye na manke yo oza libabe evinanga na boyi yo kolukaka ngai te na na ntina $100 no te iro apromettre nga $500 ekobosana nga omana kopesi nga iro na olinga siko iro nako parce que yo nga naza likanisi olinga iro te nayebi yo obomisi yo nani yo nani yo nayebileteli ya kale reni ata te baboya okamnanga yo pena mikitisi makasi boye yozokutekaboyiyesa abebiselinga réputation na ba yo lingi baposte ngai batia ngai na tiktok to nini yango c'est bien qu'ils ont kimia pardon papa so penda kimia papa c'est na kanga na zakalara na kanga na boma mama boma papa lelo nga na ndimi yango lo nga la vino merci vino ma belle passe boete c'est meki pardon penza moi bakanda musubiso basi to chaka nde na oyoka awa senga ki eloko mbongo pesa opesite nde ba retour mais na bolingo penza lipasa na ba baza ta moso ba ito ngana osila nene c'est que yo mto bande mabende mone ba ona ba o ma mtu mususo da boma mtu na soni c'est que yo bandi mabe osali zuwa après zuwa wana nde ba manifester loko ki ba mwasi na mbali mais na miso komona na mona te matoya yo kana tikala ko yo kate semi pardon pena zwa kimia ke na ona ndako ngana conseil lipasa na nga soki kimia ekoti ngoma mutawa baba te so lupangu papa yo kete baba te so lupangu Rokete mama ena ndeni yo rokete na nukozonga na kuna na tiki na akela na landi uro na obimate zonga kuna obimate na landi papa ma koza mwasi kataka ntela omona nika olima mo mwana so omoni ngana leki ngayo na leki ozano aposa mbele soki oza mobile na tinzela landanga Olive on est bon toza bacamarades yaya ozobenga moninga te eloko te nasi na ndimaki nabaki mbongo na yo ezali kande elobisaki nga nazozwa mbongo moko biloko nango ezoya nazopesa Olivia tika makambo wana topanzanga sango te tobandaki biso mibale tobanda bomwana tosukisa biso mibale oyebi nga nao tobandi lelo te yo moko olobi yango bien ke tobandi bomwana mwana aza na ye bien mwana mpe azongi makambo nyonso eza bien tokotika te na mboka oyo yaya baseka biso tala nde tozalaka toliaka tomelaka tosala bafaire ensemble yaya ezalaki kanda ata mosu omona nga na mataki nayaki kotuna me totikelika tobosana ndeni kasi mwana azandi aobenga abengaki akomaki na yebi aza pe bien azongi mpe mosala me nazolobisa yebi te ebi apesinga mpasi na motema eza makambo mosusu etangama ata mosusu nzambe nde motu alingi te libala ani esalama tomona azobima lisusu sina osukaka na kati ya ndako yo yokuti porte yo ozongela baaffaire yaya obanda ovanda na ndako okoleka nzela ni yaya so olandi yo oza femme d'affaire kolanda oyo bato baoloba te oza femme d'affaire telema oleka boye libala esimbi te ozonga boye yaya ata esimbi te eza ya mwana yo eza ya bango te bango batiki prince kasi bango babala ye ti bango babala ye bazwa ye yaya telema makopine telema Olivia nini ezalaki mabongisa nzambe oyebi ke prince yango kutu na kota akenda amonanaka te mboka mobimba baoluka ye prince aomonana te yo okisango te tellement ovandaazomonana te prince azomonana te aza te batindi epoto toboni toyeba ndeni na mboka oyo prince aza te bon roi pena mwana azomonana ata yaluka te roi bayebi te ayebi te bango mutu nyonso na mboka oyo azoluka prince ake wapi aomonana te okofandaka boye tokota ndako kaka mpona prince aza aventure wapi na mboka aza esusu aoyokana se akimiti so ake wapi so ake wapi no ya okutaka double ya okutsa so endeni asala so endeni mpo vanda ndako mama telema so ebwakena akende nzambe ka nde ezalaki mabongisa nzambe alinga ye te na place atouble mwana motu okoma panike okoma na mboko bakoma otonga o nde boye tala sikoyo eloko esalami soki abala ye mwana te mwana ndako na minitso nde baoluka ye eninga ozala ndeni nabatama na apeka pamba makambo monoko mpe pusanga popopopopo likambo esalami na otesi na bimisi yaya basalaka monoko mpona koloba yo telema eza soni nde ya bango moko ya prince we mwana bango
ya biso mwana tsani ye moko nde mutabo ya libala wapi ye asa aventurier oh ozongisa bango biloko na bango na ozongisa bango biloko na bapakola bakozoba te na ke mokolo wana oreine mare aza te bazo biloko na bango eloko nyongo yaofandisela ngango nandi na ntina nango bongo babiloko nango bapesaki yo ogarde yango osala nango nini garde yango okizokisela yango nini bosona osala nango nini nango olivia garde yango kaka tika mosikala kaka na ndako osala nango nini olamba ete ana nzala mwai te inazotatabati mbala wako ya bomi te nayebi te ene na ndo yepe na tele kaka te tu es là ta mona c'est défilé maman na meli za pas d'affaire ça d'abandanga pour être chez prince prince c'est lo maman mona ngala kufa pona mona ouais kufa maman la pas d'habiter mon thème asa aventurier moi mobali na prince soit disant prince na mboka ou asa aventurier moi na ba ila so mundele so lo ni moi na ba ila mi mana poto j'avais pas compris l'autre fois on aurait besoin de ma casse dans ballon bal moi libabe pour la vie na ngasi non libabe comment iro na boye po iro osela nga zuwa po na yo maintenant iro nga no to mo sambal keno lo belanga je t'aime te les revendre nga to meli to li to bimi to bini c'est normal parce que ozwa nga ndeko na yo iro na ndo bimano na nko na boye a mérité te c'est que réseau à séparation na bino zanga oui eza yo parce que osela nga zuwa nga na yo a suspecter biso ngano na yo non to lingana te est-ce nga de na simbo bout maintenant non est-ce nga de le bino que chéri je t'aime même pas oui comment ils ont raisonné ah non non soit ngala solo na yeto solo entre nous les hommes na boye iro na luka mobile vie na ngai nga aza mona soda azana mwana soda te zuwa ko aza sportif aza yanke ane sportif wana des sportif yo pona yo penda lukuta mabea ozande kolanga mwasi mais ba sportif wa bongi na hotel l'autre fois namona qui trop brutal et tout j'avais pas azalaka bongo iro na vanda ka pour ka mso kabelinga mwa 10 000 moi $10 yo quand c'est venant le sur vivre nanga na pese exemple sur le lot vivre nanga 10 millions nanga na éviter ngana ba poche nanga ba 10 millions na vraiment na limite koza vraiment iro lukena ba camarade na balinga na bango écoute Nzozi toi mikolo j'attendais ces bons moments opportunité mon ani na profiter dans le ratin hotel le kuta mabea banana kuta no pango ah banana kuta no pango moi ebimaka nango mpona biso nyonso me ngata mosusu ntongo etandaka nde mpo nga namona beauté na onde olamuka na ntongo à chaque fois namonaka ona ye je me demande je me pose comme question nabi est-ce que il te mérite vraiment soit biso bato bakimia boye tomérité basi lokwa bino te soit tomérité bolingo te mochope oa mwasi kitoko il te mérite pas yo omérité mobali oyo apeso pédicare oyo apeso affection oyo apeso amour vrai oyo apeso attention oyo apeso bolingo ao lamusa beauté oyo eza kati na yo oyo eza ya kokundama parce que obima na moto mo inconscient ayebi te ya obima na nani parla je serai bref avec toi sincèrement je suis amoureux de toi dès le début depuis nakota à chaque fois j'ai essayé de t'aborder mais après tant on a compris que vous avez occupé je me suis dit bon si na namoni no linga moto aza déjà occupé mais après tant on a moni relation zalaki na on a monaki vous avez resté dans cette relation je dirais je t'aime de tout mon cœur pourquoi Paul Obelenga dès le début parce que tu étais occupé et là on a profité de l'occasion parce que non Nanyokolote Nzuzi même na Bible bakoma que chaque chose a son temps na banoze la les beaux moments na banoze la tango eko kapuna ba masanga trop otilinga kanala na ba soif boy chérie pourquoi tu te mélanges na onzo la na soif oui chérie beaucoup lo bana ngate non chérie na meli soif non parce que na posa na zanu kaka na sentir que na mobali nanga ngai naza tellement responsable et je suis mature nga na lingo pour na sexte non ngapi na lebi sexité na bi soif ba beli bokanisa ngo na bi non soif na sens que naza no chérie na koko kale yo na simbi yo musique zo beta c'est ça la soif soif ezaka nzoto te bino bokanisa ka soif ezaka swini non bon voilà j'espère que na bimisi na dégager sentiment za ikati na ngai na bombe ngo tellement trop et là au moins on a dit merci beaucoup mais jusque là on répondra te je sais pas yum do mona nisni proposition nga proposition nini
Ah, on peut se dire que ça va casser. Obiki nini, c'est la nangati. Voilà, pour ça là, pour ça. Cassit, dès simo senti pe maman. Au jouer rôle nyo sur la vie nanga, au jouer rôle ya maman, ya sœur, ya meilleure amie nanga, donc aux années sur pour nanga. Iro na lingi yo, na peso bolingo nanga nyonso. Mais à condition mbongo ndako. Parce que mbongo ndako wana to kabolanga na ya nanga, iro $100 belé. Yaya Zuisse, il passe à la Timba 850, on a peine 12 na 850. Depuis la coach, on sait combien de mois? 2 mois. Nana nyonga mai? Non. Nana nyonga courant? Non. Nana nyonga loyer? Non, parce que nous avons aussi ko bimana ngai ndesko ko lebisa mbonga ndako. Na ebisio na lingi yo pona intérêt moko te, na lingi yo pona sexe te, na lingi yo te pona futa mbongo ya ndako te. Naza responsable. Oui. Je sais de quoi je suis capable. Iro yo no do tantinga mandakala. Parce que na linga kao. Ozadou, yes. Naza capable de changer ba donner à vie na ceux qui ko pesinga à m'ouvrir au non local. Non, puis papa zo autorité, Trudeau aye benga na ye chéri. Non, il y a za trop brutal na linga janzo to na. Et te benga na ye. Yo mo kata makolo na ye, awa aya ka lisusuté. So tiki bono ko kata te, il faut yo telema. Yo bindi Trudeau zo anga te. Là on soumela kaze masanga na kei héros. Ko yo dans moi simo ka so somelo kazo kei. C'est que si on a présenté au patron, on a assemblé l'occasion qui. On a présenté au collègue, on a assemblé l'occasion qui. Écoute, nous avons moi, je suis consciente. Je suis intelligente. Je suis mature. Moi, je suis la facilité avec Kopo Masanga. Je suis tout ça, on a compte à Kopo. Non. Moi, si Oyo. Peu importe, peu importe, place nous sur alobi ke atana meli kazia masanga natiki hiro anda ko zelanga yango loko ngana zo bunda na ngokaka. Voilà, je veux une femme et non une fille. Pona yo na osala ngo timba loba na ngana. Osala ngo pona ngate sala ngo pona vie na yo. Welo, ikamoni. Tuna soli kambuni. Nyonso eza foti na oti. Papa nyonso baza na esengo so baboti bana bango basi. Mwana azwi libala. Tosali feti munene na mboka oyo. Tolila bala mutu munene na mboka oyo. Mwana moko kaya ho azala na ye. Ubali aboyinga kaboye. Batu ba feti. Prince aboyi kobima. Prince aboyinga kaboye papa. Weza libabete. Mwana ngai. Eza libabete. Et après fin du monde te. Mibali pe basi na mboka ote. Mibali bako botama se ko botama. Zala kimia. Mwana ngai. Papa. Papa ne faisait plus de papa pour ça on dit papa monsieur basala bana bon te papa ibina za mama te. Yendo komanyo sona papa. Yendo sukola ngati papa tala famille alpha lingi kuna. Ba ninyo so bolinga mibali ya bien ba oli bala mibali mabala bien papa bon ngai. Mwana ngai. Pona uzocha souci. Mibali basilite na mboka. Ba mboka suka kuna suka mboka. Ba mibali bazali. Mama tsala kimia. Ngana za papa na yo. Na koko sama bipo na yo te. Telema. Tema. Ya te. Ya karanda. Telema. Telema mwana ngai. Na za na yo kaka yo moko. Telema. Tema. Tema. Lata lema. Lata papa. Ya.
Juzi. Olali. Bimana. Obi ke yuza soni terre. Nani? Nanini? Ton locataire. Aye ko foutela bana bino. C'est que bino boza ba supérieur ya inférieur. Okoki komi sambousa boité. Njuzi. Do yo komi no mwasi ya locataire na bino. mobali na ngande ngaza boye ana posa na ngai ana ndaku na ye ese pa na biso ese na keno no musika te iro déjà futa ndaku te afuta rambongo na ye ese ngana découcher sika muso po benga na téléphone to zero mètre so to likambo belinga mama muchope ya kamba litimba ya kamba musala ndako zo sala te njuze ya kamba yo bite mo sala mukina tongo lokwanga na zo charge ya kolamba no kipe ba mususu yo kipa mama ndako combien ngo oh yom to dima uzwa charge ngada zo bombisa awa na uzingeni ngasele mo bongisa kuna so sinongo sele parce que mikolo nyos na ola na awa moi été obi ko sa chambre on sa kele li passe na mo sa kele te mo sa kele makasi ni singa na sango mo ba na iro hôtel ke na soni na tela ke na soni aza inférieur na biso aza supérieur na biso te azate so ala ki o mo te manquement makasi pesa la te ezarate pesa nga kanda te na biso kota na olamba ko pesa nga kanda te wani semeki o semeki nde kota olamba na ndako bino so lamba kende na tuyo na ndako biso so lamba nazo ya sauce no na yebi yango nazo yekola awa kaso sangsa nzamba pesi nga mobali ah patika so tika makelele kama kiso ko kama mama na ebite no kama so mobali ngande na telemelo za lipasa na nga oza partir nzoto na nga tango sa bêtise ela tanga izolata ela te panani toza lo ba les portes na ona porte awa après siko comme la porte no yo bona porte na nga siko zuwa ni obebi se belé lipasa na nini na regretter so yo tango lala ah isa studio ya lala wa alors na seti oko sapwali ngaza na katikati yo lokwa mwana muke no ata ba usala nyonsa yo wana mwana muke me uzo mwana toka ngimisto mona yo to tsona katikati mobali na nani européen tio na katikati abona okotsa ndelo kasa ngai ko kaka soni ato yo ke pongola misotala ato tali elko zo za signé so olongwa mwama obili pasa omoni yo bakoko baye bazalo boka bikila wana babimisa ngo babebisa ngo bakebwaka keba amona ka yo alobi pa mata monaka mwama beko kolala te honore ngate lipasa ezalaka te toyokana ka mkoyo kobala si yo bali liboso elamba yo kolata elamba na olata toyokana bongo toyoko kosa likambu te esimbi te okoti libala sata kosala toyokana nakobeta yo omoni yo nana bota te me nakobeta lokwa mutu sa bota na obeta mwana bakeba na ebiso yo kolinganga ngakoza mwasi no ya vie saka bikila bapa ozosanga wana bapaki njuzi boni fongola nana zonga ndako kelamba biso kalinga batia matungule ba aubergine kende lamba oya biso kelamba ya biso kosakana wati ya lipasa kosakana wati toke boye boniko otelemela ngapi natemeli natemeli yaya basomelo biere ozoka mopaya oyotela mobali sino na ofingo mabe yo tala tona bikila makasi kobebisa nyonso te na yebisi yo bima ashitoni tata est-ce que ngi ke kuna baolela prince akufi nala yebisi yo prince avaja koloka biloko te soki papa na yoki bakokanga yo okota boloko kasi na mbuku oyo ekendaki wana ndi prince ekendaki non ngala ndimi yango Bon school ne soka zaki ana mboka awa monti ke nga bandu benga to nyeto bandu mona ata signe de vie asala te eloko te ayaka te banda kenda bazolela kuna banda kenda basangone bayebi te bazolela eza kufi papa soki eza ya solo ngai nakoma kuna nayeba soki eza ya solo mpona koko ndima likambo nayebi te ngai moko na
obenga to solo lati ngaza makambo nango naosala na kati yango mpo yo benga to sola yo ozowumela no kuna nalobi boye bima nano ya koyebisanga makambo iyo yango alobi so pa lobi na nini so nini yango yo bombi oyebisanga bima oloba oui allo di nga nayebisaki bino teti tedi ya ngombe wana fo bapesa mutu oyo ndako na ye ezikaki oui nga alobaki mutu oyo ndako na ye eziki fo bapesa 15 teti ya ngombe 20 teti ya ntaba plus 10 teti ya meme mutu nyonso kozwa problème na mboka fo bapesa ebongo we wana eza ordre na nga prince na bino mboka mutu nalobi mpe etikala bongo ok nalobi omoi betan 5 etan oyo eza bangolo bamingusu banani banini bozwi 5 bopesi ye ok ya yoka nga soki nga naloba nalingaka te mutu abakisa 1 point ok nalobi kende mpo papa pa roi mabele wana etakana apesa mutu wana ok nalingaka obenga nga roi prince roi azali nga naza prince soki papa akufi nde nga nakomi roi mwana nga akomi prince comme sina naboti te oui ok nazoya nga nayaki awa eneki mana ya sali te mpo naluka mwasi moko ya malamu oyo nakobala naluka mwasi mais desi na judi ya mwasi aza mpe bien ouais tana oya kuna eza toujours ka mariage da biloko wana nyonso nalobi sikolingo oloba nini omena yebisa oyo nazwi mwasi ya lelo lobi oyo na mboka balobaka mama ntieni mudem mukia do mama ntieni mukia mabumusuwa do mwasi yango soki otali ate plante aleki ngai molai musika mpe na te ya bien oyo aza pembe kaka oyo aza kitoko mbinga allo mama excuse mama batai na yo eza batai combien kiba solo ndi ozosula ok ezala ok oui eza yeti bolingo ezalaka bongo emoto swani emoto zongani ka bongo alobaki mpo nga nalakisa ayaka surprise koma nazo detaye ye nabimisa deya plan kobeta lisolo mpa mutu te daboye ozonga na nzela mpo anga fo botinda avion wana eya nano ok c'est bon kar na nga wana mutu amataka lisu te ok chance boyebi merci nabie sikonga navandi na zero sano badiscours na yo bamakambo no nyonso to yo obengi nga mpo oyebisaka makambo oyo alobi bozwa mpe bato na valeur oyoki mama napesi yo valeur te yo valeur ifo oyo iro alobi de mwana mosala nga alobi yango nde ozwango na valeur pardon naimwa mosala oyebi te nayeba neti nini iro mpona fongolo bien iro aza mwana mosala na nga mboka ya aza mwana mosala moko natiaka ye numero 1 bilamba makambo na nga nyonso kolia ezali na maboko na ye jour oyo tokutana na bino ezali na ndeko na yo wana ntina na afukama alobi naa na besoin na yo ozonga azwanga ayiba ngai combien 10 millions de dollars tinde nabondela ye bongo omona te tinde nga bando okobetanga kaka tinde nabondela ye nga nayebisa ye masala nga malgré aza masana mwa mosala oyo eleka wana bosana
oza mukondi ngana mukondi yo tambola nanga oza mukondi ngana prince yo pe prince nini ote so na komi na mboka kuna bakoboma nga tika boye ngale bakoboma yo te ngane naza prince na minute oyo olanda ba prince wana te baloba chauffeur avi na yo eza yo mo moto omema oso olandi prince aopesa yo nini ndeti nga boye naza na nyonso so olingi bolingo mpe bataya boye so olingi biso mpo okutana na mbanda eza mo problème yo na olengela okolengela oza lokola moto aoteka ata tomati na ye ebeba mais façon ozoyebisa client sombe eza bien façon oyo ozoloba boniko boni boye nanga zoba mpe nazwi kiti obeleli nga nazwi kiti mpe na ye na vandi obanda okosanga lokola mwa moke elo ni ekondimisa nga ke yo prince iro mwana mosala na yo kobenga na otimbala loyenge te elo ni ekondimisa nga boyi kokosela bokanga bato baproblème ko papa soki apesi yo maloba oyebisa nga ke aseskize na art asalaki nga nde oya kokuta biso loba na nga kaka ke iro aseskize limbisa ye mais bokontinue bolingo bosolola ata lobi yana ata ndeyo alupango loba na nga bongo po atindi yo bongo. Ok, merci na ndenge nyonso olobi bafosa nature te oyebi wa na village Mayas wa mabana papa nayebi village Mayas parce que ba every sana na village Mayas toyoka rango toyebi roi mabana nga nayebi roi mabana my father papa nanga so wana tembe tuna ego mobali na yozo sepla na tuna esonga na zana merci ngapon to mone ngana kina yebo na iko luga mwasi oyo alininga na ndenga azali comme si olimite tembesili chaîne moko kaka ekali masolo ya bateatre ya banzonzingi na YouTube Edo Kaungu TV moko te partout panza sango pe kotikala nsima te o yebela vision s'abonne na chaîne ye elengi na YouTube Edo Kaungu TV oyo suka ye elengi emame concurra akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube Edo Kaungu Télévision oza deja ya kosekela osalishwa malamu panza sango kobanga te mokili mobimba bayeba numero 1 na bateatre ya banzonzingi Edo Kaungu le grand et le meilleur producteur eza pasite kaka Edo Kaungu TV na YouTube okopesa nga raison partout panza sango pe kotikala nsima te o yela vision s'abonne na chaîne ye elengi ya YouTube Edo Kaungu TV oyo suka ye elengi emame nani akoboya sans concurra akanga masolo ya bateatre ya nzonzi